Yenge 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 ba mbuta yenge ba yaya yenge ba nkoko yenge ba ndeko bana nsomi ekolo Kongo balandi ba biso banso na kati ya TV lolaka ya Mvuluzi Kimbangu. Bandeko toye lelo awa tozali na kati ya nature. Na kati ya nature balobaka ke nature e enseigner biso. Nature oyo nga na ye ngai molobeli wa bino ya solo boyebi na kombo ya papa Sayala le grand sacrificateur moponami mobundeli ekolo Congo mobundeli ekolo Congo nazali na motungisami makasi nazali komitungisa makasi ya koluka koyeba eloko nini esala ke tozali kokota na kati ya mabe mabe ekoti na kati na Congo dia Ntotila Mabe ekoti na kati na Katiopa. Mabe ekoti na kati na mokili. Mabe yango ebandaki ndenge nini mpo ete lelo tokóma na kati na mabe? Na mabe oyo tokómi na yango ya solo ke toza koluka tolongwa na kati na mabe, toza kobakisaka mabe likolo ya mabe. Bandeko mosusu baza kobenda bandeko tolongwa na mabe, bandeko mosusu baza kobenda bandeko tokɔta na kati na mabe. Bandeko, quelle que soit votre tendance, nazolinga nanu tomeka ko réfléchir, to raisonner, toluka toyeba nani na kati na biso oyo asentir ke azali à l'aise na nyonso oyo tozali kovivre na kati na mokili ya komona ke ya solo mabe ekoti na kati mabe ekoti na kati likama ekoti partout est ce que tozo raisonner bana na biso oyo toya kobota tozo continue kobota bana mpe baza kobota eske tozomona te ke mabe yango ekokontinue eske nani akolongola biso na kati na makama oyo nyonso toya komona bandeko na ngai bolimbisi ya solo te nakoti wana na sujet wana mpo na koloba ke La nuit porte conseil. Ba conseil nyonso tozwaka na kati na butu esengaka na biso to raisonnaka to reflechisaka nango ya koyeba ke tosala ba analyse tokomi boye ndenge nini. Bato baza na mayele baza ko reflechir ekoteya bango ekoloba te mayele oyo mabe oyo ekoteli biso ebandi kokota moke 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 moke. Lelo tokomi koliana, tokomi kobomana. Lelo tokomi koluka koyeba ekomelaki biso awa ndenge tokoma na niveau oyo. Bandeko, tolanda. Na ntango ya bankoko na biso, na ntango bankoko na biso bazalaka na bomoi, bankoko bankoko ya kala, bankoko wana bazalaki na besoin ya aide te. Bazalaki na besoin lisungi te extérieur. Bazalaki kovivre en paix. Balobi en paix. P P A I X P. P wana bakende kosenga yango na mboka moto mosusu te. Bakende kobelela bato mosusu te mpe bakotya bango na paix. Mais paix wana ezalaki naturel. Mpe wana ezalaki Nzambe moto atikaki bango na kati na pe. Nzambe atiaki bango na kati na kimia, kimia interieur. Kimia wana akokenda akotambola akotambola akoluka nyonso alia mpo balia na kimia. Balukaki eloko te epui bamaladi ya minene ya bagrave oyo ya incurable bazalaki nango te e babandi kowumela mingi. Bankoko wana bawumelaki mingi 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 na kati na bamboka, bazalaki ba indigène, bazalaki na bazomela mai oyo kaka mai ya zamba, baza koliaka biloko na bango ya zamba. Me bakoko wana bawumelaki, bazalaki na maladi ya pasi te, bazalaki kobota bana bizengi te. So babotaki bana bizengi, tozobota lelo nakanisi nde, nde na kati na mokili toza moke tosila. Alors bandeko to raisonner na yango ya koloba ke tokomi awa ndenge nini, tokomi na situation oyo ndenge nini. Ela nakanisi moko na moko ekoteya ye. Bankoko bazalaki na ntango bazalaki bako na kati na mboka, bandeko ya mboka songolo kingandi tusa baza na likama, bakobeta na lokole konko konko konko. Bandeko balobi ah, bandeko balobi ah, kuna babeti, yoka yoka yoka, message ezali nini? Ah, baza kolobela biso tosala boye, toyoka boye, tokende boye. Ale lere bankoko babandaki kosala makambo wana nyonso ya solo, bandeko, ezalaki Nzambe moto apermetaki bango bayeba yango, bayeba ke soki bobeleli boye, bandeko mosusu bakoya na lisungi, bandeko mosusu baye mpe baye koasiste bango. Bazalaki na boyokani oyo ya kolia bale esika moko, oyo ya komela bameli esika moko. Me lelo tokomi na likama, tokomi koboya meme kolia na bandeko. Me na kati to koboya kolia na bandeko, tomoni ke bolingo, balobi ke bolingo ya Nzambe ekomi makasi mpo ete balingomba ya Nzambe ekomi ebele. Balingomba ya Nzambe ekomi ebele na kati na mokili, ya kotala ke chaque balabala lingomba, lingomba, lingomba. Me mangomba ya Nzambe ekoti mitema mabe na kati ya mingi koleka, kobomana, koliana, kosalisana mabe ekoti na kati yango. Naza koloba, eske ezosenga na biso te ke tozonga na ntango ya bankoko na biso, toluka ndenge bango bavivaki, toboya kolanda oyo bayeli biso, bangomba wana eyeli biso ewuti wapi? Toluka toyeba qui sont à l'origine ya mangomba oyo ekoti ebele na kati na mokili, na kati na mamboka na biso, eke mangomba yango ekoti ebele, eye na pe te, pe ezali te, bitumba na bitumba, kobomana kobomana. Ebongo mangomba yango ntina yango nini? Bandeko, tozala bafanatike te, tozala bafanatike te, mais tozala baréaliste ya kolobaki bon, mangomba eye na nkombo ya Nzambe, donc Nzambe akomi ebele, Nzambe akomi mingi, donc bolingo mpe ekokoma mingi. Me na ntango mangomba ekomi ebele, bonzambe ekomi ebele, koyinana ekoti mingi, mabe ekoti mingi, ekosenga na biso nini? Toluka, tolokake tobengana ba mangomba wana oyo ekoti biso na kati na mobulu, to mpe tolobake te mangomba wana ekoti biso na kati na mpe. Nazosenga a chacun de nous tomeka koraisonner, to réfléchir na yango. Mangomba oyo ekomi ebele na kati na mboka, pasi mpe ekomi ebele na kati na mboka, bolingo ezali te. Bon, bolingo wana mpo eya, bolingo ya liboso ezalaki moto moko aprenaki biso te ke bolingo ezalaka boyeba bo te. Bolingo wana eyaki na kati na biso mpo ete Nzambe moto atiaki bolingo na kati na biso. Nzambe yango mpe biso tolobi te, mpo na bolingo ezala mingi na kati na biso, tobenga banzambe ebele ya bapaya eya mpo ete bolingo ekóma ebele. Bien au contraire, bolingo ekómi ebele te, bolingo ekómi ya moke, koyinana ekómi ebele. Yango toloba, toluka toyeba ya solo ke koyinana ekómi mingi, bolingo ya Nzambe ekómi moke. Alors toluka toyeba, lokola na ka ya Congo, bolingo na Nzambe ou baeglise ebandaki mokolo nini, ebandelaki ndenge nini, eyelaki ndenge nini, et puis tokómi nango ebele, bolingo mpe elongwe na kati mitema na biso, bolingo eza lisusu te. Me mangomba eremplace, mangomba eye na bolingo te, me mangomba eye kokabola biso. Na ntango mangomba eye kokabola biso, nde wana nde siko likama nde yango wana. Mangomba eye kokabola biso, eye na makama. Makama nini tokomi komona? Oyo nyonso tozomona na kati na Congo lelo, moko akoloba le contraire na oyo naza koloba aza te, ke non te, grâce à la religion, grâce à l'église, hein, voilà, c'est grâce na biso lelo tokomi na pete, grâce na biso, grâce na bango tokomi na koyinana, grâce na bango ya baeglise wana tokomi tema mabe, chacun pour soi. Alors bandeko, bana somi ekolo Kongo, yango nga na ye lelo mpo ete nameki kofaire raisonner bino, moko na moko na biso ameka koyeba, koluka koyanola, koluka nanu, kotala nanu. Tokende bafanatisme te, tokende parce que individu moko oyo atelemi liboso ya bandeko mosusu aza na posa ye avivre malamu, alia na nsima bandeko mosusu, eye azofaire comprendre bandeko mosusu ke te, ngai naza koteya bino liloba ya Nzambe. Mais alors liloba ya Nzambe wana ememeli biso nini na kati na biso? Ememeli biso eloko moko te, ememeli biso bobungi, mpo ete eza liloba ya Nzambe ya lokuta. Bankoko na biso bateyaki liloba ya Nzambe te. Bankoko na biso bazalaki na bolingo. Bankoko na biso bazalaki na mokanda moko te elobelaki bango ke mokanda oyo botangaka mpo ete boyeba liloba ya Nzambe. Bazalaki nango te, bazalaki na bolingo makasi, mikanda ezalaki te. Me biso lelo na mikanda na maboko na mapeka na biso, na mikanda toza kotambola yango, me bolingo eza te, bolingo eza te. Kufa ekoti, kufa ekoti. Tokomi lelo, nalandi mama moko, mama bisenga bi: "Ah papa, batango bapapa na biso bazalaki, balobaki ete na mboka na biso ezalaki Balobelaki biso bankoko moko bazalaki wana, bino soki bozokenda nzela, bobeti libaku, bobeleli na nkombo ya bankoko ya bino. Soki bobeleli bango, ah, ngole, wana epai ya bangala, ah, obeti, ah, ngole, ah, mbala mosusu okoti na kati na mai, ozali kokoka konage te na kati na mai, obeleli nkombo ya koko, ah, empompe mopepe, obeleli nkombo ya koko, eh, bobeli pa eloko ezwi ye esauve yo, oyebi yango te, ebimisi yo na mai mpo obelelaki nkoko wana. Me lelo toyeba nani toluka, mpo lelo bango bazalaki nango ezalaki ndenge wana. Mama matondo esika ozali, tokende tosala analyse lelo kaka na ntango wana. Mama abeti nga lisolo, alobi mama, papa, bapapa baloyebisa biso yango, me ntango toye na baeglize, tokoti na kati na baekole, baekole katolike à l'époque, toloba yango verité bosolo, tokoti na baekole katolike, tokomi na ekole boye, balobi ah, basango babandi koteyaka religion. Abi bon, bino ntango bomonaka ntango oza na pasi, bayebaki yango, batuni bana mpo balobela bango yango, bobelelaka nani? Otango tobetaka libaku, tobelelaka ah, ngole, epuis na tomoni ah, eleki nango pamba. Abi non, bobelelaka bango lisusu te, bobelelaka ngole lisusu te, me bobela soki obeti libaku olobi ah, au nom de Jésus. Ndenge wana eh, bana bakota na kelasi bakobela au nom de Jésus, ah, abeti libaku, azoki na ye, akontinue. Ah. Bon, totuna bapekisi bango babelaka au nom ya kombo bankoko na bango te. Makama ekota bamboka na bango ezalaki soki lelo bitumba eye, barebele baye mpo ete bakota na kati na mboka wana, mindele kaka bayeki na mobulu wana, kaka bango bayelaki biso au nom de Jésus, bayeli biso mobulu. Lere bayebi biso na mobulu wana, alors lere bazwaka mobulu, so bayeke bakotisa mobulu na kati na mboka, lere bakoya bakokuta biso mboka wana, mokolo azoprotege yango, bakolo mboka azoprotege yango, oyo nzambe na bango azoprotege yango, bakokuta zamba. Oh, ah, mboka ezalaki awa te, baza wapi? Mboka ezomonana so te, baprotege mboka, ah, mboka mobimba, ah te, meme epai na biso ezalaki bokotuna bapo balobi wewe ezalaki lokola na bamasimanimba oyo mutu balingi baya boye, bakokuta masimanimba nyonso etondi mai. Awa tomonaki mboka, me ndenge tokoki te, bakoya na esika boye, bakokuta esika wana ekomi desert. Awa ezalaki mboka, toyaki mpo tomena sango, tolekaki awa ndenge nini? Bankoko bankulu bakolo mboka wana babandi koprotege bamboka wana. E voilà mindele esika bazwaki biso, baye balobi ke te, tolongola bango na bonzambe na bango, na bonkoko na bango, na bankulu na bango, tokodomine bango. E bazalaki na raison, c'était une bonne guerre. Balongoli biso na bobiso, babi te sikoyo bobelelaka bango te, bobelelaka nkombo ya oyo nzambe biso toyeli bino. E nzambe yango bayeli biso, tala bamboka ekufi, tala bato bakufi, tala makama na makama, bango babandi kosasa biso, babandi kobuka biso, koboma biso, kodetruire biso, bakomi ti bakomisi biso na esika tokomi lelo. Esika tokomi lelo, bango bakomisi biso wana. Moko awangana te ndeko, kolanda ba intérêt na yo personnel individuel te, mais zala bosolo, tozala toloba bosolo. Bosolo nde moto ekobikisa biso na mboka, lokuta te mpo na ba intérêt na yo individuel te, mais botona bosolo pene na kati na bonzambe. Tomeka koanalyse eloko nini esaliki lelo bosolo wana babombi yango, e bayeli biso lokuta. Lokuta wana bazwi biso baotage, bazwi baesclave na bango, babandi kodetruire biso. Tomoni toza so na valeur liboso na bango te, e bakomi koseka biso, bakomi kotyola biso, banoire wana bato pamba, tala tosakanaka na bango, tala bakonzi na bango tosalaka bango boye, tala boye. Nyonso wana ebandaki na religion, ebandaki na kati na bondimi, ebandaki te balongola biso na baoyo bakoki kobatela biso. Banani esengeli babatela biso? Bankolo na biso, bankoko ya biso, baoyo bazalaki inspire na tata nzambe, lokola batata Kimbangu da Ntungunwa, bamama Kipa Mvita Ndona, oyo esengelaki na bango balakisa biso nzela. Tobelelaka bango, babi te, bobelelaka bango te, bobelelaka oyo ya biso, mpo ete bazwa biso en otage. Ndeko, zala na motema bolingo na bandeko. Oyo nyonso nalobi eza lokuta to ya solo? Eza bosolo, eza bosolo. Tomoni ke tosuki, mayele esili biso, tosuki. To soki mpo ete biso moko tolandi nzela wana bakosaki biso, bakosaki biso banda kan oyo bakosa biso. Nakanisi bino nyonso, moko na moko na bino aza na reponse ya koyeba mokolo nini oyo ye akotaki na kati ya mangomba wana, na kati na nzela wana. E nzela yango ezalaki nzela ya libiki te, mais eza nzela ya kufa. Nzela ya kufa lelo tokomona, tokomi kolia bandeko, tokomi kobomana mpo ete bato bayelaki biso nzela kufa, baresir biso, bakomi kofinga biso, bakomi komona biso bato pamba, tokomi koyina na biso na biso, tokomi kobomana. Ndeko na ngai, miteya yo moko, sosola esika yo ozali, sosola mpo na koyeba ke ah, mabe oyo bakotisaki biso banda mokolo. Tala, tozalaki kala, tozalaki malamu, bankoko na biso kala bazalaki malamu, batata na biso kala bazalaki malamu, me biso tokomi kaka na mabe na mabe na mabe. Tosala nini mpo tokima mabe oyo? Tosala nini mpo ete tosa bana na biso bana nzela oyo oyo balakisaki biso eza lokuta? Tosenga bolimbisi na tata, tobelela bankoko na biso oyo bazali baza na biso elongo mpo na kolakisa bango ke non, en tout cas bolimbisa biso, bato bayelaki biso, bakosaki biso. Tala lelo tobungi nzela. Ndeko, tolongwa nanu orgueil, orgueil wana, fanatisme wana oyo toza kolanda, oyo bakosa biso, yango ezokufisa biso. Yo okanisaka te nga komi nateyaka bango ndenge wana, nakozwa mbongo, nakorenie, nakozwa, nakosomba ba jet privé, nakosomba ba villa, nakosomba ba hotel. Nzoka te na liboso na tata Nzambe oyebi mabe oyo ozali kosala, oyo ekobebisa bandeko na bandeko ya yo moko, oyo ekobebisa bango plus tard. Tomekana koraisonner, nayaki na mwa ntango ya koreflechir, que chacun de vous a réfléchir moke, totala nano où allons-nous, où allons-nous. Bandeko na ngai, toza kokende wapi mpo ete tolongwa na kati na bobungi? Ngai naza kobenga yango bobungi. Bobungi wana, bato bayelaki biso na kati ya bobungi wana, bazala bayebaki mponi basalaki yango, bayebaki mpo ete tokokóma boye, badétruire biso, babloquer biso na nyonso nyonso. Bango babloquer biso, esengelaki na bango lelo bazwa le devant na biso. Na ntango ya nini? Na ntango ya hégémonie occidentale oyo bayaki na domination na suprématie. E lelo hégémonie wana eza koexister lisusu te, hégémonie wana ekufi. Me biso na kati na Congo da Ntotila tokangami na oyo hégémonie eyelaki biso, oyo ya suprématie, oyo ya domination, mpo ezalaki babranche. Babranche ya hégémonie ezalaki nini? Ezalaki religion na politique. Oyo eza babranche na bango bayaki nango mpo ete bazwa biso na maboko na bango. Bon, babranche wana ezosenga na biso, ndenge nalobelaka bino, 3C. 3C wana, tosala baanalyse biso na biso, na bakonzi ya mboka na biso nyonso, tozala bomoko moko, alanda baintérêt individuel te, tolanda baintérêt ya nation mobimba. Totala ke oui, tokomaki boye ndenge nini? Titiko nazosenga na bino, tolamuka, tolamuka, chacun de vous alamuka, atala ke ah, tokomelaki boye ndenge nini? Eloko na ekomisaki biso boye. Rien n'est trop tard, bandeko na ngai, bana mama Congo, rien n'est trop tard. Tokoki kolonga na likambo oyo na bomoko, na bomoko, na bomoko, na bolingo toza nango. Ekosenga ke tata kosunga biso, alakisa biso nzela. Bana, bolongwa na nzela wana bakosaki bino. Banani bakolakisa biso nzela yango? Ezali baoyo baza mimona na liboso, balobi ke bango baza bakambi, bakambi ya mboka, bakambi ya baeglise, bakambi ya baoyo nyonso. Eza trop tard te ke mpo bobongola mitema na bino mpona koyebisa bandeko ke te, bandeko, bolimbisa biso, nzela tozwaki ya mabe, nyonso tozalaki mabe. Soki tosangani biso nyonso, na boyo nyonso baza na bapresse, na boyo nyonso baza kolekaleka na balabala, tomekani kosolola biso nyonso, tolobake te, bakosaki biso, tozongela bobiso. Na bobiso wana nde tokolonga. Alors bobiso wana, totali ke lelo toza na mabele te. Totala lokola mabele babengi Terre Sainte, baza kobenga biso tokende, bakele biso terre, bakela biso mabele esantu, basalela biso mabele esantu. Oh, biso toza bato basala biso mabele esantu? Toraisonner biso babe na Congo, bana na Nzambe, mabele ya Nzambe, paradis. Est ce que vraiment na biso esengeli na biso basala biso mabele esantu? Abake no, toke mabele esantu eza na Jérusalem, mabele esantu eza na Israel. Ah, bana mama Congo, bobungi nini wana? Mabele esantu eza na biso wana, mabele esantu eza mabele na biso wana na Nkamba. Mabele esantu eza lieu moko oyo tokobana kokendaka mpo ete tokumisa tata oyo apesaki biso mabele wana, oyo apesaki biso mai wana. Mabele esantu yango wana ya bonzambe. Me bakimisi biso, alongoli biso e bacorrompre meme baoyo ya biso na kati na eglise kimbangiste. Là, j'interpelle bandeko baza na kati ya eglise kimbangiste. Bokomaki wapi po ete bacorrompre bino? Ti tokomaki wapi po ete bacorrompre bino, babotola bino mabele esantu, babotola bino mabele santu, bamema bino mabele santu mosusu oyo ya bino? Ale bokomisa yango salite, eza susu esantu te, bokomisa yango salite. Me bandeko bana so mikolo Kongo, yango biso tolobaka, biso bana elaka, biso bana elonga, toza kolobela bino, toza koya. Bana elonga baza koya mpo ete barekipere mabele esantu wana oyo bakomisi yango mabele ya diabulu, oyo bakomisi yango lia bafetichere, oyo bakomisi yango esika kokolabore na banguna batutsi, banani bazoleka kaka wana na mindele, basala bankoko na biso mabe, baboma bankoko na biso. Bayaka wana tour de role, moto na moto ayaka wana mpo ete afingisa tata wa biso, afingisa tata Kimbangu na ntungulwa, afingisa mama Kipa Mvita Ndona. Kaka bango babomaki mama Kipa Mvita Ndona, bango bazokende kaka na kati na nkamba wana, bango bazokende kaka wana kosala barituel na bango. Me tata alobi nayebisa bino ke bankolo esika wana, bana elonga baza koya mpo ete barekipere mabele santu. Mabele santu eza mabele ya oyo ya bosoto te. Mabele santu eza esika moko te ke bato bakomaka, bayaka wana. So moto aleki kuna, alobi: "Ah, ngai, ngai mokonzi, bondima ngai, bondima ngai mpo ete naza ya bino." Me na kati na ye aza ya biso te. Na kati na ye eza na kimondele ebombami na kati. Na kati na ye, lokolo moko eza libanda, lokolo moko na kati. Kote mosusu aza franc-maçon, kote mosusu alobi aza kimbangiste. Tala bobungi, tala bobungi. Yo olobaki ozala, ngai nazali mosaleli ya tata, tata Kimbangu, tata Kimbangu na ntungunwa. Yo mpe kuna olobi te, ngai naza na kati ya loge tel, naza na kati ya obédience ya bato boye, naza na kati ya loge ya bato boye. Est-ce bozomona yango ezosimba? Est-ce ezosimba na kati na bino komona ke yo olobi ozali na bosantu, yo ozali olobi koya moto na biso bakimbangiste, me na kati na yo oza na pratique, ozosala bapratique na butu na butu, ozosala bapratique oyo ya bato wana oyo banguna bayaki kobuka tata na kati na biso? Tozongela, toyeba, tososola. Kososola osenga na biso nyonso tososola. Tata na 10 ans, tata Kimbangu na ntungunwa na 10 ans, mpo na bato bayebi information te, je vous apprends, je vous informe: tata na 10 ans, tata Kimbangu na ntungu na 10 ans, akotelaki bango na kati na bacouvent na bango. Alobeli bango, alobi: "Bolakisa nga na mokanda na bino wana." Mokanda yango nini? Bible. Adenonsaki Bible wana na kati na bango. Alobi: "Oyo eza mokanda kotanga te. Makambo bokoma na kati na mokanda oyo eza ya lokuta, eza kotanga te. Eza tata moto atindaki bino te bokoma yango." Abwaki na bango mokanda, abima. Ale bango batomboka, bitumba ebandaki wana. Ye azalaki na 10 ans. Bandeko bayokaka, bayebaka te, na 10 ans abandaki bitumba wana na bafrère jésuite, na bamissionnaire. Tata aboyaki Bible wana. Yango wana alobelaki bato oyo bakomprenaka yango te. Yango wana alobaki ke botanga mokanda wana, botanga yango komisa, bokoyeba kokanga bakolo oyo bakomaki yango, lokuta na bango na bosolo na bango na kati wana. Effectivement, na kati ya mokanda wana bacontradiction eza ebele, eza na kati ebele na kati ya mikanda bakomaki wana. Alors kuna balobi boye, kuna makambo ya lokuta, lokuta. Me tata oyo ya biso, tata Kimbangu na ntungunwa, apekisaki, aboyaki yango. Alobi: "Botanga, bokomona, bokokanga bango." Na tomoni yango, totangi. Me soki tokei lelo na esika oyo bakobenge, baza kobelela lieu saint, bakobelela terre sainte, babengi yango Nkamba, babeleli yango epai ya tata Kimbangu. Toke kuna, bango na mikanda wana na maboko, bakota na kati ya œcuménique na bango oyo ya babindele, oyo babomaki tata, oyo bamenasaki tata, oyo babomaki mama Kipa Mvita Ndona. Bakota na kati ya ekiri na bango, balobi: "Oui, maison S E J C K, tout ça représenté." Mais bozomona yango te ke vraiment contradiction monene, mpo nkombo ya moto botie wana na likolo, Kimbangu, nkombo na ye, alingaki makambo bino bozosala te. Barituel oyo bozosala, ye alingaki yango te. Mais bino bozotanga nkombo na ye. Est ce que bozomona te ke vraiment contradiction eza wana? Bandeko, likambo te, biso toyinaka mutu te, toyinaka mutu te. Me tata ye moko akojustifie bino. E tata ye moko karma na ye eza koya na Kongo da Ntotila mpo ete elobela moto na moto, etya moto na moto na place na ye. Likambo te bandeko bana so mikolo Kongo, nayebisi bino ke mabele wana eza esantu. Me mabele wana eza esantu, eza na bosoto lelo. Mabele esantu na bosoto, nani atie bosoto na mabele wana? Ezali kaka ba oyo bayaki kotia tata na bosoto, bango wana mpe bapesi bakorompre, bakorompre bakambi mpo ete batya bosoto na ndako wana, mpo ete basalire yango. Mabele ya tata, mabele esantu ya biso bayindo, tala lelo basali ndenge ti tokomi wana, bango basali yango, bango basali yango mpo na bakorompre bato. Bosalaka, bosalaka, bosalire makambo nyonso ya kombo na ye, bondimi yango, bondimi yango lelo bozosala yango na kati na, na, na kati na, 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 na Nkamba. Alors sikoyo tata aza na bino obi aza na bino te? To mituna, tata Kimbangu da Ntungulwa aza na bino to aza na bino te? Bon, wana bino bopesa réponse. Biso tokei kaka na ndenge toza kolaka, tozolanda mission na biso. Tata azotinda biso, tata Kimbangu da Ntungulwa alobi bodenonse bango, bodenonse, parce que esika wana bazomerite yango te, babebisi yango, basalire yango, bapesi yango bosoto. Bana elonga, bosala na elikya, bana elonga, botelema mpo ete esika wana eza esika na bino, bakosalire yango te. Donc voilà bandeko bana nsuma ekolo Kongo, bo balandaka biso ntango tolobaka bana elonga, bana elonga, bana elonga, bakolo mabele wana, bana elonga, makolo mai wana. Likambo te, tata azali koyeba oyo biso toza kosala mpo ete lobi tozongela yango bokasi na biso na kati na mokili ezala. Bato mpe babanga biso na kati na mokili, bato bazobanga biso te. Lieu saint ekoma lia basacrifice, esika esantu, mabele santu, esika ekoma bitumba, kotongisaka makila. Lieu saint eza lieu esika babombardaka te, lieu saint eza esika basaka na minduki te, lieu saint eza esika basala basacrifice na makila te. Lieu saint ezali terre sainte, eza mabele ya bonzambe oyo ke bolingo ezala ebele, bolingo ezala mingi na kati na esika wana. Voilà bandeko bana nsoma ekolo Kongo, na ye na mokusana mpo ete nateya moko na moko na biso mpo na kobisa bandeko bolingo toza nango na kati na tata oyo tata aza kotinda biso ke toteya bandeko mpo ete mabele santu wana, terre sainte wana, bana elonga balobi ke bazali koya, bazali koya mpo ete babatela mabele wana, mpo bamatisa lokumu ya tata, mpo ete lokumu ya tata ezali na kati na mabele wana. Soki mabele wana eza te pour l'instant, tata lokola ke babengani ye na kati na esika wana, aza na esika wana te, aza wana te. E biso nyonso toza komelengela ndenge nini tozonga na esika wana mpo ete tomatisa lokumu ya tata Kimbangu oyo nyonso azali kosenga na biso yango wana. Voilà bandeko bana soma ekolo Kongo, nayaki wana na kati na nature mpo ete nature moto eteyaka biso, nature moto epesaka biso nyonso oyo ya tata Nzambe eza na kati na banzete, na kati na oyo nyonso tokomona na kati na, na, na kati na bazamba boye, elakisi nguya na tata, elakisi bonene na tata. Donc biso mpe toluka bonene na ye na mabondeli, ndenge nayebisaki bino, mabondeli, mabondeli ezala makasi. Mabondeli wana nde moto ekofongola biso mayele, efongola biso miso, efongola biso nzela, ekopesa bokasi ya kosimba dalapo, dalapo ya tata Kimbangu na Ntungunua, ya kosimba nini? Ya kosimba mwinda, mwinda tata Kimbangu na Ntungunua, ya kosimba nini? Ya kosimba epe oyo kodefendre biso, biso tokotya makolo epe wana oyo ya tata Kimbangu eza kati na biso. Toka nango soni te, totelema biso nyonso, baoyo nyonso bazali kolanda biso na kati na TV Loka Mvuluzi Kimbangu, tosengi na bino mikolo ezali ya mabe, ya mabe oyo ezali koya liboso na biso, yango tosenga na bino, il est grand temps ndeko, luka nzela, luka nzela ya tata, luka nzela bosolo, luka nzela ya tata, luka nzela bosolo, yango nde kobikisa yo na ntango oyo. Belela ba oyo ya yo, belela bankoko ya yo, belela bango oyo bakombo na bango, bango mpe bayebi kombo na yo. Na ntango ozobelela bango na bakombo na bango na monoko ya bango bayokaka, bakoya pembe na yo, bakofongolela yo miso ya koyeba nini esengeli basala mpo na yo. Tala, tokoti, tokomi kolela siko, tozolela nani? Tozolela epai ya nani? To mituna na biso moko lelo, soki yo ozolela, bakotuna yo ozolela epai ya nani? Balobi lela, lela, lela na yo, okolela epai ya nani? Lela biso te te, nakolela epai ya tata ya moninga ya voisin. Tata moninga voisin yango ye nde moto akoti yo na kati na pasi yango. Soki yo kolela tata moninga ya voisin wana oyo ayaki akoti yo na kati na pasi wana, akoyoka yo te, akoyoka yo te. Le kobelela bankoko na bango bakoyoka yo te. Bankoko na bango komo baza babarbare, komo baza basauvage, bakoko na bango bakolanda oyo ya bango ya bambum ya makila to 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 ya basacrifice ya kolia bato. Bomoni, toyebisa bino ke na bandako na bango baliaka bato, bamelaka bato. Ntango tobandi koloba, ntango tobandi kokritike, ntango tobandi koteya bino ke bato wana baza bato te, baza bareptilien, baliaka bato, bondimaki te. Lelo omoni sika bakomisi biso abi te, tokokomisa bango, tokolesa bango mpe bandeko na bango, tokolesa bango mpe bango na bango, koso bakoyeba ke non, balandaki biso, eh, balandaki bonzambe ya biso. Ok, balandaki bonzambe ya biso, biso bonzambe na biso toliaka bato, tomelaka bato, tomelaka makila ya bato, toliaka bana, bango mpe bakolia. Bomoni esika bokomi, bomoni esika tokomi, bomoni balesi biso banini, bazolesa biso bandeko, bazolesa biso bandeko mponi mpo ete tolukaki tata te, tobenganaki tata, tobenganaki bankoko. Bankoko wana oyo bino bofingaki lelo, bankoko wana baza mosika, batala bino, totika bango, totika bango, babelelaki bango te. Moto yango nani alelesa bango? E kasi bato bango bandimaki, e bana nani, e bana ya bato bandimaki, bayaki bango, babeki bango, bayelaki bango religion, bango bayelaki bango nzela ya Nzambe. Ah bon, nzela ya Nzambe yango koliaka bato, tika bango bakende. Tala lelo oyo tososola, chacun de vous, chacun de nous asosola mpo na koyeba tokomi boye ndenge nini. Matondo kati na bino. To moyen tosala bandirect eza te, yango ezosenga ntango moko soki inspiration eyeli biso ya kosala maloba oyo tata atindi biso, tokosala, totieli bino mikolo misato. Moyen tosala direct eza te, mpo ete en tout cas toza na kati na mabondeli makasi mpo ete toluka ndenge nini tobima na kati na likama oyo ekoteli biso na kati na nzoto, makama oyo ekoteli biso oyo tokomi koliana. Bandeko mosusu azomona yango na légèreté moko boye, nzoka te tokota baliesa biso bato banda kala, balesa biso bapoison banda kala. Mais bankulu, bankulu mosusu oyo tobelelaka bazobatela biso, bazobatela biso e bazosenga biso nyonso to reconnaître bango. Soki to reconnaître bango, tokota kimia na kati na mabota na biso, tokota kimia na kati na Kongo na Ntotila. Tata akoya kati na biso, akosonga biso. Matondo kati na bino, tokutani lobi. Ingeta, ibobo ibobo.